Video Kinshasa. Video Kinshasa. Ça dépend, eza bakoko baparent oyo babimisi biso na mokili, eza likambo banene. Ta mosusu baparent basala mabe moko bosoki mozongela bana na sens ke moko mababe mona yaya yaya lokola abongaka te, aza na chance te, leki aza na chance, yaya mwa jalousie epai ya leki. Po mama kozala na bana 5, na bana 5, ta mosusu azwa mwana suka, apesi ye mwa chance moko boye, asalela yango na sens ke eza étoile nde eza yango na famille yango. Sikoyo bayaya ya libumu, yaya oyo aza mayele acomprendre ke eza likambo ya chance nde ngai akonza. Yaya oyo motema mabe, yango mona kindoki ekotaka na famille mpe eza signe ya kipauvreté. Soki famille wana baza bango na mboka, yaya ozala na ndako na ye, eleki mpe na ndako na ye, bandokutana na problème ya famille, mwa conseil ezala nde. Soki eza famille eza nango na pauvreté, chômage ezali nde yango nde ebotaka conflit, mpasi na nzala. Ya kovanda boye, akebeta dame na koyo, azwi eloko te. Ntango oya na ndako na banzela na ye, akomokaka bakanda leki. Ntango mosusu ayaki na ye, oyeka baleki bazala mwa fashion na ye na mwa chéri na ye, kotala ye avandi mwa mwa koi na ye, eske omona bien te, mwa babien te, esala bika babien te. Moto avandi 40, eza mpona bango d'abord wana aza paresseux ete aza d'abord moto ndenge wana aza fainéant. Mpona vie ya lelo, jamais moto akosa 40. Mokolo osala foyer na yo, mokolo ndoko s'organiser lelo, obala mwasi, ozala epa na yo, ezalaka te. Wana ezaki fainéant, wana ezaki paresseux. Yaya mpe ekotala âge na yo, parce que okomi deya yaya. Yaya ekomi bangisa mpo leki abanga yo. Omoni déjà okomi na âge okoki obima mpo baparent okata kikuku, okende kovanda, otika ndako. Osokoli déjà, odépassé 30 ans, okomi na 30, ozoki 40 ans, il faut déjà oluka moyen nini ya kos'en sortir na ndako. Donc ngai, mpo na ngai, nalobaka so nakoki 40 ou bien 30 ans, nakoza ndako mosusu, nakolinga naza pembe na baleki na ngai te, mpo bako bandomanke nga toujours. Tala oyo abali te, tala oyo boye asalekisi âge, azaka toujours na eloko kosepela nango te, nalinga yango mpe te. Banzala nde moto emema ye makambo wana. Namoni ebe ozala bakonfi na bapale, eza bapiaka ke cope esimbi te, donc ifo moto ye bapeti na pale mpona damage. Okomi ba 30 ans, fondaka na ndako ya mère na bino ya bien te. Oluka mosala po okoma bien, oyo se dépendre na yo moko. Mokolo oyo ntango oza mokolo, okotangisa mpe eleki na yo mokolo likaka te, balesaka, batangisa lokola mwa bébé moko. Âge ekoki ya bato na ntango oyo abali nano te, ifo azala kaka na makanisi wana na motu na ye. Yango wana ekozala na chaque fois ye na baleki mwa badiscussion, mwa baconflit, et surtout soki baleki babali liboso na ye, esalaka ndenge wana. Mais sikoyo eza nde question baleki bacomprendre yaya na bango, bapesa ye valeur wana ya kiyaya. Video Kinshasa. Video Kinshasa.